Congo, totalaka Congo na Congo. Made in Congo. Congo na Congo. Si tu as danger. Oya gobo ya Congo na Congo. Ako mela te ya golongwa. Shongola e Congo. Voilà, Mbote Bandeko Balandi, site Nabino, Congo na Congo, télévision, chaîne O et Messana, on peut Sabino, ben formation, chaîne O et Mélarabino, ben réalité, Obino Bozanango pour ça, il y a Kolanda, alors garde Mouzé, tu es grand G, grand garçon de la ville, Azawana pour Nakoyambe Labino, Moko, il y a maître spirituel, Ayebi Bonzambe, Ayebi Pebokoko. Donc tout à l'heure, tu ressolanais par rapport à Bonzambe, vraie religion, parce que les lots, tout le monde, il y a des gens qui sont en train de se faire, ils religion à solo, ils sont en train de se faire, retrouver Nzambe à solo, Nzambe à Vanda Wap. L'église est tellement ébelée. Batu oyo to yebaka kala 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 bazala kotalisa maboko bazala banganga lelo bazala subanganga te bango nyonso bakoma ba prophète bango nyonso bakoma na komo ya Nzambe na sima ya Nzambe babatami na beglise ba osala makambo. Alors tout à l'heure to remera ko sur la ba réalité nyonso wana na mettre ka fois ko trois fois, ça dit balobi ye a kokufa te pendant trois fois et puis quatrième fois na ebite a kokufa to a kokufa te. Tout à l'heure na kati émission na biso na gad musitu to remera ko sur ngo bokozwa pena ba détail na pesi mbote na Adam Silozolo mwana suka ya Nzambe azotala biso tonto d'amour Adam Silozolo, on est ensemble, il y a pas de souci, merci. Et puis rapidement avant la bande d'émission na biso na saluer ba to bazarazara na gad ba mesana ko sunga biso parce que musala oso sungite to tambola nini musala oso ki bino bozo ko cha mwa coup de poste vraiment et ke ndarate. Alors na pesi mbote na Anto Mokonzi na Italie, Anto Mokonzi na Italie, au talabiso merci pour Ozaraka fidèle. Il y a site Nabiso Congo na Congo télévision avec Adam Soulozo, le moine Nansouka Nzambe, tonton d'amour. Alors, on appelle Soumbote, on a Papi le roi, carte Yasuka illimité, formule Yasuka donc, Bilanga ya héros, ah, ngaye, Papi le roi, carte illimité, formule Yasuka, Balobi, Bilanga ya héros, Papi le roi, sans oublier. José Ndombe Balobi a vu le fils, a vu le père. Donc Yango et Kendara Bongo. Alors, na fongoli émission na biso, na mettre ka fois ko trois fois a me rosola na biso. A wande to yeba banda lelo après émission au mutu na mutu place oza. Oana Italie, oana Canada, oana États-Unis, oana Paris, oza la Norvège, esko ozali awa mbala moko yeba église ni yo bando kende. Place ni yo bando sambela parce que awa toza mba ba détail to yeba. Église, il y a solo solo, religion, il y a solo solo. Maître Kafoko, bonjour, bonjour mon frère. Ayo, Maître Kafoko trois fois. Donc, na maître, maître spirituel quoi. Na maître tradit, na menace à la spiritualité. Il y a un monde qui a été, que ça là, moi, image au yopo, mokili, et y'a pas de monde, au yonga na salaka. Par rapport à mes salaires, na yé. Voilà, maître Kafoko trois fois. On explique d'abord pourquoi maître Kafoko trois fois. Ils appellent Namnoronini avant le Bayango. Tout le monde vraiment dans le Loba. Il y a un moko qui a une mission à part. Il y a un monde qui a vanda. Basé la royo ramaram yo loba et puis ba mon ba spectacle yo sala tout à l'heure na émission na biso na site na biso qui toko oyo Congo na Congo. Ouais mingi mingi makamba loba kaka eza par rapport ka misala na biso auto sala ka ya ya ko traiter batu ya ko sala batu ba posa na bango o balingi o ezo tanga ma mystère po mystère eza. Tout le monde a battu et belé le lot, badoutara na mystère, mais mystère est ça. Yangonga le néo la sabino que mystère est allé. Naye avec qui kebi kwan kusu, naye bike avec qui kebi kwan kusu, naye naye awa koko oyo, yende moutou, a ko servir bino na oyo bino boko sengaye. Naye bi mingi mingi awa, tout ça na mingi ko lobate, puis tout ça mingi ko salate, mais ne fils ke ni mero, et ko sa nango. Ponga naye awa pona ba ma merote naye awa pona lobela ni nyango elakisi kisi ni nyango elakisi kutim ni nyango elakisi religion de yango mo benga nga trois fois na sela ka kutim kisi religion
Donc combo yango nande trois fois. C'est quoi yo lobby mettre ka fois ko trois fois. Donc na yebite c'est que au coup faté pendant trois fois. C'est que na quatrième fois soro liwe yo au coup fa na yo. Anga na coup faté trois fois pour la quatrième fois n'est pas pour la fin du monde ya. Na yebike ceux qui quatrième fois et ils a fin du monde. Donc mutu moko ko bika so azate. Donc quatrième fois ils a fin du monde, troisième kaka. La première fois, la deuxième fois, la troisième fois, la rosala kaka. Mais la quatrième fois, donc fin du monde. Bisonios, tu rosala souté, tu rosala souté. Je me disais, papa, ou à Salabiso, à Wago Kangamo Kilinae, à Sambisabiso, à Obiso de Salaki. Donc, il y a un an. Si vous avez bien dit que vous avez trois fois, ou c'est quoi? Quatrième fois, au coup, le système, à la moko, Nzambe à Roya, résurrection, enlèvement pour la bateau, fin du monde. Au Ebinde, Nini, yo, Solan Nzambe, yo, aussi Pemeni, Nzambe, pour ma Kambo, Eza, mystère, Nzambe, secret, Nzambe. Ma Kambo, yo, Nzambe, déjà, si, à Salanion, ça. Donc, na vie, tant que tu vis, Vagabo, il faut que tu yeba, yo, za. Peko yeba, yo, zo, sala. Donc, na ngane, na miyebe, linde, ngana, za. Na lobele binote binote banane bananga zo mi lobela o ngana za donc na ebike na kokufa kate trois fois donc premier liwa pona nga egozala liwate deuxième liwa pona nga egozala liwate troisième liwa pona nga pe egozala liwate na sola na nzambe te pon nzambe aza muninga na biso te amona na kate mais par rapport ya o yo ngana za pe o ngana sala kana ebi ba makambo na nga place na osukela. Donc il y a un ami mingi mingi mona nebi sarabino mettre ka fois ko trois fois. Donc trois fois boko lokali wana nga boko mona ngo tempi na ko zalaka kaka. Ce qui comme quatrième fois c'est que comme fin du monde. Donc mingi mingi ya ngwana nzambe a mona na ka tete sur la kapena yete metto lobela kaiba auto zalaka nango posa et puis asa ila kabiso yango. Ba nzambe ba kolo na biso ba yokela kabiso. Banzambe o ba papa na biso ba koko na biso ba sambela ba yokela kabiso banzambe o to sambela kana ba religion ba lingomba o to kendaka ba yokela kabiso donc nzambe azapo na biso nyonso message o na ze ko pesa bino ezali yanga makambo nanga o nga na signe na ndenge impact nanga ezali donc na mettre ka fois ko trois fois soki ozoluka makambo na yo par exemple ke eza freiné. Ma kamna au mona ko sala ka commerce ko sala ka faire moko bo ozomona ezali ko simba te ezali ko tambola te po ba freinage ezali trop ngai mettre ka fois ko nazali wana dispo po na misala na bino en plus pe mingi mingi tuzulo bela ki religion na biso ki poso mwindo ki poso mwindo batu ba neglige yango lelo muntu ko sala azobela fo akende kaka na mindele basale ba operation basala e tout consort. Mais na kala tango ba koko na biso bazo exista ka hôpital ezala kite ba makambo ezala kite bazo traita ka biso na banzete bazo traita ka biso na ba makasa bazo traita ka biso na ba lolenge oya ba koko mais lelo na za ko kamwa mokili mobimba presque na biso ba noir to zali ko kota kaka na religion oyo ya ba mipaya o ezobenga ma ba magi rouge. Ba magie rouge ba o bazo ko détruire mokili quoi ba o bazo yela batu ba kisi ba condition ba o bazo yela batu ba makambo ebele bele avant ozo mbongo fo okoma homosexuel avant okoma na mbongo fo oteka batu donc biso te ko lobelande bango biso toza batu o tozo salela na kikulu kikulu tango ozali ko mona ba koko na biso bazali awa oyo kikebi kwa nkusu ba benga ke kikebi kwa nkusu. Ye azali koko oyo a vivra na etan na biso na mboka na biso na manyanga pomono munyanga udi munyanga udi nyonso onga kolobela bino ezali a travers ba koko na ngai neti ki kebi kwa nkusu yende mutu na ye na ye awa pote aye ba kosala oyo batu ba kosenga epai na ye bisika nyonso oyo ozali probleme nyonso ezali na yo soki o contacter ba kulu na yo bako sungayo bako sungayo na a 100% na nyonso oyo ko senga epa na bango maître na lobi eh sikoyo obi waza koko koko azaki mutu lokwa yo so neti yo peso okufi lelo okoma bwe siko koko akomi bwe ndeni tomoni akomi nzete bakangwa basinge bele bele na okopo ete koko akomi bwe ndeni eza kutimi africaine de eza bwe kutimi na biso. Donc mutu soki akufi okoki komema ete na poche okoki komeme na ndakute okoki kotambola na ete yango omonaka ba oyo baza pressant
neti ba mama vita ba mama ba mama ki pa vita ba bengu bengu ba ba simo ba prophète simo ki mbangu le loto yo kaka ba benga ka bango na l'église bongo te mais ba mema bango na ba pocheté ba mema bango pite ba info kaka bango ba sala incarnation na bango donc il faut que za la o ezamaka objet sacré place oyo ezali esprit wana ki kebi kwa nkusu koko o azali ko traiter kabiso o azali ko sola kabiso ba opération sa hôpital sans anesthésie sans cicatrice o azali ko pesa kabiso ba mbongo ba faciliter o nyoso tozali ki nango ba posa o nyoso tozali ko senga katango ye azali ki ko insista katozali ko zwa kango yango omoni biso ba to mayele biso to yebi kutimi epi to yebi science wana yango omona ka to benga kaye apparaître à travers ekeko oyo et que ko oyo ezali ko lakisa ezali ko représenter ki kebi kwa nkusu azamo sito mobali azali koko ya mobali asali 500 ans na kati ya mokili na biso awa ti lelo bazala ka soute po race na bango ezala ka soute mais biso etant que tozali ya ki kulu toyebi ki kulu toyebi ki africain toyebi nyonso oyo ya bango basala yango omona ka vike naza guérisseur traitant naza na ba génie ebele na bengaka pona ape na ba génie ebele na bengaka mais ye ki kebi kwa nkusu azali koko oyo azali représentant ya religion pe ya place oyo nga nazali ya mboka na ngai azali kaka pona biso te ba africain mais azali pona monde mubimba ozala mundele ozala mutu mwindo soki olingi osala a contact na ki kebi kwa nkusu oko contacter biso tokola kiso pe tokopesa yo ndenge ni oko contacter ye biso to contacta ka e kaka pona o bato basengaka biso toza ba nzambe te toza pe ba esprit te mais tozali bato o toza na makila oko kiko senga nga par exemple maître na zana posa porte monnaie magique nga na zana porte monnaie magique te kopesa yo mais à travers na ngai nako benga koko oyo ki kebi kwa nkusu obozomona ki kebi kwa nkusu munza kazaka makapamba ko kuso oyo nyonso mutu azali na yango posa ye akoye ba ko servir ye na ba posa na ye yango omona ka biso to benga ka bango ba sela biso ba oyo batu basenga ka epa na biso po biso to zali na makoki ya ko benga bango bango bazali na makoki ya ko salela batu ba posa na bango oyo nyonso bazali ko senga ozali libanda ya pays ozali na libanda ya RDC ozali na Asie ozali na Europe ozali na Amérique ozali na Océanique partout oyo kozala téléphone na biso ekanga makate si WhatsApp tozali donc ki kebi kwa nkusu na mimi ye yonde koko oyo ngai asayela kanga ba posa na ngai nyonso nazali na yango bon kitsa ena nu to mega osola poye aye a pon intervention et a ba démonstration ou ba bazana ngo posa kotala à travers émission oyo ba komona koko oyo a osala ba démonstration tout à l'heure na kat émission mais to sola na parce que ba bazana posa yo ka message oyo yo ozana ngo bon par rapport ya koko ki kebi ki ankusu kwa nkusu yo ndengo zabo personnellement koko oyo asela ka yo nini po na vie na yo et ça c'est parce que le bigue a pesa ka bambongo a traiter ba maladie a sala ba opération sans cicatrice ba opération o mela ki cité na yebite quoi est-ce que yo monde za bo ça c'est le loko mo bo oza témoin au killer na ngo viva ou bien eza koko oyo asaka po na kosunga batu mususu à travers yo ce que yo o gagnera nini merci beaucoup pour la question koko oyo zali ko mona ke kebi kon koso azali koko oyo asali sanga a edangai a pesangai asali sanga na makambo ebele na vie donc yango omona ka bazali ebele ba koko menga na benga ka bango tenga na benga ka kebi kon koso po yende moto afongolela ngai makambo nanga ona zali na yango asali sanga na bolenge na koloba asunga kanga parce que vie na ngape soto ke d'autre part na sala ka te mais à travers musala o na sala ka ba miracle o yonga na sala ka epa ya batu yende mutu apesa ka pouvoir wana ndenge batu babenga kanga 3 fois mettre ka foako yende mutu apesa ka pouvoir wana donc ye asalelanga ya ebele asalelanga ya ebele oyo batu bakoki ko imaginate pe ya mystère pe ya makambo nanga oyo monana ka asalelanga ebele a protéger kanga yi mutu musoko luka azuluka
porte-monnaie magique. Mutumusu azoluka activité ne kende liboso. Mutumusu azoluka makambo na ye efongwama. Mutumusu azoluka tango naza awa balingaka ngate makambo na ngai eza freiné. Tango yo oko contacter ngai, ngai na contacta kaye. Ye azamaka maître suprême na ngai place mutema na ngai, place espoir na ngai ezalaka na makambo oyo. Koko oyo. Donc a edaka batu ya libanda pe a edaka ba oya nga pe a edaka ngai na o nazali na yango posa soki na sengi na ye minute oyo akokokisela nga yango donc yango nde nazalaka faire pa na ye donc yondo za koza na posa ya rosenge pa nzambe te osenga mbala mo direct pa ya koko na yo po nzambe reta o bien de nzambe azali maître ya toute chose donc na ba koko oyo biso to bengaka na biso batu Nzambe moto akela biso. Nzambe akeli biso batu na mabele. Asali bango ba djini pe ba esprit asali bango na moto. Donc la différence ezali nini? Biso batu o ba créer na mabele to mona na kaboye. Ozo simbanga ozo mona nga ozo touchenga. Mais bango Nzambe asali bango na pouvoir mosusu. Nzambe pe abimisango boete ezali ko batama. Po o découvrir bango donc il faut oza la connaisseur. Donc na ndenge na découvert bango na sengaka et pas na bango kaka po et pas na bango bango pe bako senga kaka et pas ya oya kela bango donc nzambe aza mettre toute chose na ko senga pas na yete makambo o eza négativité n'est par exemple ngana a pona ba numéro te na a wa te pona se ba spectacle na yete a pona sala nini na ko pesa ndé message na ba oyo bazo croire te na poso moyindo ke ba ancêtre na biso ba résistaka kaka tilelo yango nga neko lakisa épreuve ya ki kebi kwa nkusu na ye awa neko lakisa épreuve na ye ke capacité na ye ata ya muke akosale la biso poto comprendre ke ye azali esprit to senga ke epa na ye po azali na vitesse pe azali na rapide yango omona ka topesa ka confesse epa na ye très bien na biboye sko yo ndongo za boye confesse on pese za repa ya koko na yo na ngina ye ba parce que yo za mutu o bota me pa ya mama na papa o bota mamba mo te mystérie on dirait mystère o ye kola yango alors force ya mystère na yo eza place nini parce que yo mo lobi ke o sa la spiritualité o sa la bokoko na troisième lobi o sa la nini o sa non religion on attend ki religion bokoko na nini sus na sel la kasu na sel la ka tradition ya bokoko traitant guérisseur na sale la ka magie o etanga mi magie mystère o azay ko singa magie et sale mana sel la mindele otoboya o ya mindele neti o na ko sel la bino awa ezali na ko sel la bino spectacle ya mindele po ba koko na biso soki na lingena sel lo spectacle to démonstration ya ba koko na biso ba sala okolingana no to limo ato sali tokene na mboka ba koko doga na yango na kolinga pete tolongwa awa tokene representer ba koko place baza doga na yango na sengi epa na bino bozayi kolandanga nga naza guérisseur naza magicien tout consort donc awa na kosela la magie po awa na ko traiter mutu te na ko pesa guérison te na ko sala te eloko moko boye po bomona ndenge ni me na ko sepele sabino etant que bino bozayi kolanda ngai bomona ke puissance ezali epa ki kebi kwa nkusu donc oyo na kosenga eza ya mindele mais représentant na nga ke kebi kwa nkusu mutu akofongola poste wana po esalema po soki ye akangi awa tozali na kati ya afrique ekosalema te mais vi ke nga nazali na confiance epa na ye nayebi ke oyo nyonso na kosenga epa na ye akokokisela ngai yango pe akopesa ngai donc yango nde na kosenga na sala spectacle moko magie moko eza ya science o babengaka magie blanc magie blanche yango nde nazosala awa donc un peu ça sikoyo bato batala biso na lobaki na debi awa ke to rosola mingi ma motali religion yo lelo oza guérisseur oza mystérieux oza na homme spirituel oza la ba spiritualité alors religion oyo sambelaka eza religion nini
bana mboka oba otala biso partout na libanda, par exemple Paul Ventour de Bundes, mon vieux que j'ai sali veut attirer petit na eta zala toujours na garde na pespe mbote pa ya apache mon fils du pays mon mboka solo solo bon séjour dans la terre de nos ancêtres tozano na mabele apache mon pe na sepele les patrons ya apache info tv eska garde muzito zala awa to chekaka et pa ya dame sous désolé donc il y a pas de souci na linga na tout na boye religion nini oyo bana ya mboka ba tala biso ba koyi ko pesa confiance lelo na mukili parce que ba religion ye belé tozana ba islam tozana catholique tozana ba ba religion neti ba bouddha na yebite quoi alors lelo yo oyé tozana pe na ba kimbanguiste lelo yo oyé on dit mara pe nzambe nzambe oyo ndima on dit mara na religion nini o lelo ba lu ba sale la nzambe na nenga bosolo neti nga lelo na koya na nga na monde ya kikebi banku souté na yambi yo ka nga na za journaliste tozo panza sango na sungi yo ba tuba découvrir yo na monde ba mona yo ke yo zali alors religion nini oyo bana na nzambe oyo ba twasana ba difficulté lelo so ba ndimeli ba saleli ba pratiquer nzela ya église wana ya religion wana ba retrouver solution par à part bokoko. Merci beaucoup pour la question. Donc pour ngai naza moyindo. Donc son a lobi lelo ke o religion moko boyeka kana pona oya biso ba noir na pona mindele te ce que naza muta lokota. Religion yon so eza religion. O eza na bo solo ezali o peza na bo solo te eza na ba makambo mabe makambo salite bo ya bo soto. Ba oyo bazali ke ba oyo kaka ya ba représenter ba religion wana ya ba église wana biso pe tozali awa toza ba maître spirituel to yamba pe ba pasteur na ba kata ba ndako na biso pe ya ba temple na biso place tozali to yamba ka ba pasteur pe lelo pe ba yaka pe to sungi bango na ko kipe ko pe sa pasteur mouchoir magique na ko pe se pe ba dale vide abwa ki muntu muntu pe akoyi na ko pe se pe mouchoir a popole pe muntu akoyi. Donc un miracle est partout. Mutu musu a cause d'un kinzambe, teme azo sala miracle. Mutu musu a cause d'un kinzambe, azo sala miracle. Donc pour n'angai trois fois mettre mettre kafwa ko. Bon mon atin nazana sultan. Donné nazana sultan iboye. Religion oyonga na sambelaka. Donc esa religion moko boye. Esa religion moko boye oyonga na sambelaka. Esa religion moko boye. Eza batu musuba benga gango religion bapaya o religion boete ngana musulman ngana musulman na sembla ka na religion islam po islam kuna ndeza na bosolo soki otali religion islam otali biso ba africain ba noir o romo na biso presque totambolaka na faso moko me langi ka kande mutu ekabolaka biso même na ba couleur ya ba kati ya église na biso ba église de noir na église religion islamique ezaka ka couleur moko vert blanc donc elinko la ki ça islam ezali na pouvoir ya makasi oyo ngai lelo na mona ka religion moko ko sambela ezali te am a part yango nazali na religion te onga na sambelaka mais nazali na kati ya bakulu na biso ya bukoko na biso ndenge toyokaka lelo ba arabe tango totangaka ba musa bale sala musa moïse tango totali ba prophète moïse ba musa lelo soki toke ba totali ba prophète isa ba jésus christ de nazareth c'est isa na biso na religion donc religion na biso islam ezali religion oto sambelaka nzambe ya bosolo nzambe o asaeli kolona se mais tozali na bantoma neti ntoma na biso muhammad sallallahu alayhi wasallam prophète muhammad azali prophète na biso mais azali nzambe te nzambe oto sambelaka oyo asala likolona se yende papa o akela biso mindele akeli banyama akeli banzeta akeli biso batu moyindo akeli bamai akeli nyonso na lolenge na ye ezali religion islamique pour na ngai religion o na kokiko mona e kokiko mema mutu na vrai e kokiko mema o etali kibokoko ki traitant o etali lelo babenga nga maître spirituel religion islam eza kuna to sambelaka eza na makambo mosu e pesaka biso mais pour babenga biso ba spiritualiste boye eza na bokoko bokoko na biso o to salaka o ya mboka na biso
ba papa na biso o ba sambela ba mama na biso ba o ba sambela donc to sei la kande ba religion wana net tali ba prophète na biso ba kimbangu ba mama vita ki pa vita ba ba bengu bengu ba kikebi kwa kusu to benga ka bango po bazama kila na biso na fa comprendre yo lelo soki ngana sengi na ba koko oyo ya ngai ba ancêtre oyo ya génération na ngai jamais ba kotika la ko senga nga eloko moko boye ko sala nga passe jamais pe ba kotika ko pesa nga condition po na zali koko na bango makila na bango mais soki na komi ko senga na magie blanche magie noire bango pe bazana ba descendant na bango donc soki nga na za descendant na bango te na ko senga ay pa na bango e ko sala avec condition sur la pona bat bat à la biso tout à l'heure aussi la biso d'a démonstration à l'bosso et bito yena ba valise aussi et cercle et soi nini na yebite tozomona déjà démonstration mon robi misapé déjà awa mais on me gana ko répondre biso pour bato bat à la yo et ça bato ba aussi pas mambo ça là et ça bato ba osana pour ça ba contacter yo peut-être ba pour ba luka solution ba problème bazana ngo tam sou ba problème ya kobota mo rabota rata na posa abote pa na yo tam musu sou ba problème ya misala ndo otu loba awa soyo muta bengi yo ba condition oyo za kana ngo yo pesa e pa ba to za ba condition nini po osa la mutu makambu oyo yo ye pe kuna amona avantage ya misala oyo sa merci nga na za kana kana principe moko na musala oyo musala o principe na nga ezala kaka botosi botosi na onga na zali koloba en plus susu na koko bakisa nini onyonso azali na posé le kambo fo a contacter nga sur WhatsApp a contacter nga sur ko solo la boye ponyonso na kolo belango te si émission temps ezali moke po to zali ko wela tango mais soki o contacter nga yi numéro na nga ya WhatsApp kanga makate numéro na nga ya appel e kanga makate na zala ka 24h 24h en ligne en plus susu au contacter ngai nde okopesa nga kana yo oyo zana ngo ngai na kozongisela yo ba réponse na oyo zali koluka mingi mingi kaka ya ngwana mais est-ce que bi ke bino ba maître bubanda ka boye soki pena ba pa peso confiance na poto batali yo ba zui numéro ba bengi yo ba yebiso na na ka boye moi yo sengi mbongo otinda $1000 otinda 2000 otinda 500 ba tindelo mbongo osali musala ba to sali musala ngo pe et ke tendenge yo lobaki na émission par exemple ta sengo ke na lingi na mata promotion atino ba mbongo sali makamnyo so a matine pe promotion ngote tanga bando obengo pour la deuxième fois okomo kanga téléphone okomo okima yena téléphone al e komi sko problème ba fan wana ba client na bino ba komi sko benga biso ba journaliste bona loba ah ba tuna yo ba aventurier na tindele ko ba mbongo tindele ko mo okima nga est-ce makam wana e pai na yo et ça la raté différence ni les a entre yo n'a pas mettre au bas ça va aventure wana ba internet donc mingi ya koloba esali to sali ba mettre de ba mettre mususu bazali ba mettre te oyo ya bangambu na biso donc soko moni mettre oyo asali yo ba jewana c'est que asali mettre te azali escroper azali aventurer jamais nga lelo na koloba exemple nini na pelisi moto ton a branché réchaud na prise na zui mai na tchango likolo ya nzuya na zui mai na tchena njungu na tchango likolo ya réchaud to likolo ya mbabula soki mai wane toki tango na zaya na posa na lamba fufu soki mai wane toki soki na zui na chepu ser ya fufu na baloli eko baluka kaka donc na makambo o ndenge nga na yebeli ezaka ka ndenge nga na otso pesa li sese oyo tango ozana poso okalinga Thompson okozwa mafuta okochangona na mbabula na moto e soki ekbeli bongo kocha Thompson jamais mafuta eza ya mbesu moto eza eto lingo kalinga Thompson eza impossible notre bagay yo za mafuta robela siko tout à l'heure to mona mwa démonstration par rapport ya misala oyo sala rabato ba tala biso ba comprendre pe force na yo de quoi tu es capable bon démonstration ngo eza sur quoi et lo oni yo bongisa ba na poto ba tala yo na minute yo ba mona o sala pratique nini mingi pratique na zo sala na zana papier mouchoir o ezali ba papier mais o nga na zali ko sala na zali ko bandela ngo ezali magie blanche ce qui na lingina sala magie noire awa boko banga makasi en plus pe tokokokate po espace o tozali ezali ya magie noire te donc ngai na préféré et pas na bino oyo moto asepela ka pe rapide kozwa ezali mbongo
nazali kosala mwa numéro moko boya moke ya kobimisa mbongo po ete bino bomona makasi nanga pe fox nanga naye awa te pona ba spectacle naye awa pona passer message pe musala nanga onga na salaka na mokili mobimba balanda ba obazana ba problème ba contacter ngai ngai na bota kate ngai tangu nazama kamunanga etambola kate kendaka liboso te ngatangu nazali awa kutu balakela nga mabe ngai nazali na posa na koma lokola 3 fois mètre ka foako na koma mètre na koma kosala musala oyo ngai na salaka nazali dispo ya kopesa mutu oyo nyonso azali koluka na kosepeli sabino etant ke nazali representant na kosala numéro moka ka moke awa epesa elengi na ba obata yo kotala nga très bien natiki yo nga lazala na yo mais na pesi yo temps banana osala démonstration batala biso obaza kotala bamona démonstration oyo ozosala sepeli sa pena Paul Ventour de Bundes azotala biso pourquoi pas Fidel Matembele en États-Unis, Chancel Olenga en États-Unis, à Otalabiso, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Voilà. Cercueil Yango Yango Yo, Naptena Bengo, Cercueil est bien mal, et ça, on a vu derrière le roté, caméra Pena Anguana, Botala Bomona, comme ça, tout à la spectacle, oh, Ezo Salema, ah, spectacle bandit, maître bandit, ma démonstration, naïe. Ah, tout ça, la bandale, donc, côté, il y a Adams Luzolo. Tonton d'amour, tout la garde, nous sommes tous au grand Gré, garçon de la ville, Nazarana Bino. Ma ça fait ça le mettre. Ah, donc, tous assisté, tout le monde a réalité. Et Zaliba Papia, Bino Mongo, vous allez comme mon Zaliba Papier. Nazaro Kotcha Kotoba Papier. Nazaro Sala Machimoko Boykaka, SP Samokile. Oh, vous allez comme mon Zani. Ba Papier, t'es. Ba papier nazali ko koti sa awa. Ba papier. Merci. Ang le multiplié par color abla rouge ki kebi kon ko subi haki manifeste tomi de abla asant kon fer kun code 006 bac 73 ibidi sa manifeste toi kuduru. Na bimisi ba papier yango. Ba papier na nga yango nazali ko tumba yango. Ba papier na nga yango nazali ko tumba yango nyonso. Allô, allô, troisième monde invisible, ouvre-moi, bas 444 666, ouvre-moi. Qui kebi concours ou manifeste toi, qui kebi concours ou manifeste toi, qui simbi kemaza bengou bengou manifeste toi. Maman qui pa vite en boutan zing, alou, ziboula makoutou loua. Sahuna. Troisième monde invisible paraître 0056 bac 7. Troisième monde invisible paraître 0056 bac 7. Yango yo nazali ko tumba ba papier oyo nyonso ba papier onga na sise ko chakuna na tumbi yango. Est-ce que bozomo na ba papier ona tumbi? Merci. Bakulu. Qui kebi concours. Manifeste ton nom de Abla Asante Kounifer Koun. Code 006 BAC 73 Ibilisa. Manifeste toi Koudour. Bili même mokili. Ouvre-moi la tombeau 00 BAC 444 666. Merci. Ezali ndako na place avandaka place ye ki kebi konkurs avandaka ezali awa kuna nenda ka kopal boy alala ka na kati ya awa aza na kati ya cercueil o akota ka mikolonion so na bimisi na no poete bomona
place où elle a la manifestation où ils ont. Donc ils ont des mingi mingi en haut. Angle multiplié par color abla rouge qui est bien qu'on qui manifeste et tonneau de abla asan kun fer kun code 006 bac 73 ibilis ça manifeste toi kuduro alura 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 al adjin al adjin al adjin al adjin. Lorsque la Bible dit les morts ne sont pas morts, lorsque la Bible dit les morts ne sont pas morts, bili même un peu bili même au kili bili même un peu bili même au kili bon manifester bili même un peu bili même au kili bon manifester bili même un peu bili même au kili bon manifester. Bendangai alura alura al adjin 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 al adjin. Alouha, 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 al-adjin, al-adjin, al-adjin. O ezali, numéro nazali kobet, ezali magie rouge, na magie blanche, yango na ebisa kibino de jena rosa la magie blanche, yango na se libino. O ezali, eloko oy, yango ne moutou e transmettre nga yako pe sangayi ma koki yako sala o nazali na yango posa. Merci mingi pone direction ba koko nangayi. Il y a Mouké Nazaire qui est dans la salle. Il y a Mouké qui est dans la salle de Bino Yango. Et tant que Bakoko, Bameki qui est dans la salle de terre, Mouké, il n'y a pas de salle de Bango. Donc Yango Yonde et Loko Oyoye Abongi, c'est qui pour la salle de Mona, plutôt dans l'événement. Yango kikebikon. Merci kikebikon kusu manifeste toi. Oyo ezali nango eloko oyo eye na mbongo wana. Donc esengeli ezonga nango. Po ete to mona eloko biso tozali koluka. Mutuna nange za par rapport nango na mona nango pe na basango eza huile de Saint Michel na mona na basango na ba église catholique. Est-ce que yango oyo bien oyo mususu? Oyo omonaka epa na bango ezali ya mokili na bango. Oyo ezali ya mokili na binote o ezali ya mokili o ya bakoko na biso o bafongoleli nga bapesi nga ezamaka transport oyo bango bayeko tikela nga eloko oyo bambongo oyo bomoni awa. Donc ezali pe nga nakoki kosalela yango te. Donc ngai tango eyeko tikela nga yango nazali pe na capable ya kozongisa ngo bisika oyo ezalaki ekinde po deja eloko nasengaki epa na bango bayeko tikela nga deja yango. Voilà cameraman pousa pe na camera. Tout le monde a peiné à zonga Willy Oyo na kata cercueil et zonga eli moi tout le monde a scro cercueil tira la vide. Angle multiplié par color abla rouge qui kebu kon kusubira qui manifeste et tonneau de abla asant kun fer kun code 006 bac 73 ibili ça manifeste toi kuduro. Lua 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 lua. Oh nini to coach mon akati ya. To coach ya mon akati ya place et outaki. OK. Bili même puis bili même kill bili même puis bili même okili. Angle mit pibako abla rouge kin pongs bekhamna fitu na. Pod 06 respect bili sin fitu. Bili même puis bili même okili bili même puis bili même okili. Angle mit play par color abla rouge ki kebikon ko subira ki manfe don de abla san ko fer kun. Kol 006 max 73 ibili sa manifesto ko duru. Na evite to betela mambo maboko bien. Tolo banini oto za posa romona yango yo ba demonstration na ye et l'axe force na ye bon so pona mbongo oyo bimi o eza mbongo normal ba koli yango bien mbongo oyo na ebite po eza la condition ngai makam na nganyo na sala ka na ebisa ka bino ezali na condition mo kote na singa ka mutu mutu te na singa ka mutu condition te condition na nga ezala ka ka mutu azala na botosi na o nga azali ko singa mutu azala ka ka na botosi pe à comprendre où il y a ce que ça. Donc, il y a des conditions qui sont en train de se faire. Pour que les gens qui sont en train de se faire, ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire.
mais condition moko ezali te na biso. Voilà, to komi na suka ya émission na biso, oza na bato ya kopesa bambote na bato balandio. Azali na bato kopesa bambote. Mingi mingi na pesi bambote epa ya yaya na ngai Ismaël. Na pesi mbote na lipasa na ngai Arveli Balenda. Na ebike place ozali merci. Mala Abdallah 909 merci. Pour na oyo bino bo compléter qui est pas na ngai na za ko pesa mbote na bande ko na nganyo sur Congo central bande ko na nganyo sur RDC ngai yo mettre ka fois ko trois fois o azay na posa ko contacter nga na za li dispo pour na ye ozoli ko luka nyonso o ozali ko luka soki o contacter nga to ko zo solution na yango kaka na ndenge oyo ko singela yango. Voilà, merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. J'espère que bomoni to bandai na lisolo lisolo suki na démonstration eza pona relaxa bino de quoi il est fort, comment est-ce qu'il est fort, ce que lukiye au contacter na numéro apesi boza solution na ba problème na bino bino batu oyo boza pena limité na ba problème ya musala ya robota ya mambwebele bele mettre ka fois ko trois fois ye yo pona bino. Alors quand ta garde muzitu to kutani mbala sima et puis na numéro ya sima na invité mususu. Bye bye. Congo na Congo, totalaka Congo na Congo. Made in Congo. Congo na Congo, city a danger. Oya gobo ya Congo na Congo, akongumela te ya kolongwa. Shongola e Congo, ahé.